Merci pour la confiance et la fidélité Oyo Bosala na magazine Nabino KNB News. Mbote batata ba mama bilenge partout bisika bozwami na Kisangani Boyoma na Équateur na Congo Central na Maïndombe. Pourquoi pas bandeko ya Brazzaville pe bandeko ya Europe na Amérique na Asie. Pe a na katia ville province ya Kinshasa totombeli bino banso bolandi. Bolam. Tofongola KNB News ya mokolo ya lelo na elema oyo na commune ya Gombe. Vice-premier ministre, ministre ya intérieur pe décentralisation pe affaires coutumières, Maître Jacquemain Chabani ayebaki kozala présenté officiellement liboso ya la police nationale congolaise. Bozwa ba détails na commentaire ya KNB News. Mokolo yalelo ezalaki opesi mbwa mokuwa mbwa aboyi kolia aswe ye moko pambate na commissariat général ya la police nationale congolaise basalaki mobange na activité oyo bayebaki na ko présenter vice premier ministre ministre intérieur sécurité décentralisation pe affaires coutumières Jacquemain Chabani oyo azalaki présenté officiellement na la police nationale congolaise et singel bosimba ete liboso ya ba policier ebele vice premier ministre ministre ya intérieur sécurité décentralisation pe affaires coutumières maître Chabani ayebaki na ko participer na cérémonie monene oyo isalemaki mokolo ya lelo jeudi 4 juillet 2024 a wana katia ville province ya Kinshasa isengel bosimba lisusu ete tango maître Jacquemain Chabani azwaki maloba ayebaki na kosangaje po na koyeba ko défendre intérêt ya la police nationale congolaise pe ya koyeba ko améliorer qualité ya numération na bango pe ayebaki lisusu na kobakisa akoyeba lisusu na kosangaje po na ko travailler makasi pe ko assurer sécurité ya population kinoise pe ya ba congolaise nyonso en général ambiance lekaki kitoko na ndenge ya kosakana te tokusenga kaka na maître Jacquemain Chabani ayeba na kosala musala kitoko pamba te ba congolais bazali kotalela ye surtout na maimatali insécurité awa na kati ya ville province ya Kinshasa ezali kopesa pasi butu pe moyi ba congolais bazali kolela tango nyonso pamba te bakulu na epai ba dongolo miso epai mboka oyo ezali toujours na keba keba surtout côté sécurité biso tolobi kaka. Totikala kaka wana na commune ya Gombe, vice-premier ministre ya intérieur pe décentralisation maître Jacquemain Chabani ayebaki na kupesa bakado na ba roulage oyo basalaki musala na bango kitoko na mois ya juin oyo botala nene nini elekanaki. Sous-commissaire Mumbala Nandula Jérémy, à moi. Le sous-commissaire Mumbala Nandula Jérémy, matricule 11-966-0250-48-94 du groupe police de circulation routière In-Ouest, a bravé la peur devant la menace de mort avec armes de guerre de la part d'un soldat du bataillon PM des forces armées de la République démocratique du Congo sur avenue Mouma au niveau du palais de Marne. Cette situation a fait le buzz sur les réseaux sociaux. Nous prions son Excellence, Monsieur le Vice-Premier ministre,
ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Afrique coutumière, à bien vouloir lui remettre le cadeau. Commissaire supérieur adjoint Kaba Maloussa Rapiteur, à moi. Adjoint Kabambaloussa Mapiteur, matricule 11-976-016-1502 du groupe police de circulation routière PIN-Est, a fait preuve d'intransigeance dans l'imposition du respect de la cour de la route à l'endroit du cortège de l'honorable député qui s'était engagé dans le sens contraire de la circulation sur le boulevard Lumumba à la hauteur du quartier 1 d'Idi Eucalyptus. Nous invitons Son Excellence, Monsieur le Vice-Premier ministre, ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières, à bien vouloir lui remettre le cadeau. À l'ordre du jour, le protocole invite très respectueusement Son Excellence Monsieur le Vice-Premier ministre, ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières, à bien vouloir reprendre place à la tribune. République démocratique du Congo, Ayebaki Nakoresi, 224 millions de dollars et pas Yabandeko, ya FMI, Nandenge Kaka, Bayebaka. Nakosunga mboka na biso na ba problème nyonso oyo tokutana kana yango bayebaki na kokutana na tata mokonzi ya mboka bozwa ba détails na commentaire ya KNB News. Et salemaki mokolo ya mercredi versement ya somme moko ya monene oyo bandeko ya FMI bayebaki na kopesa na tata mokonzi ya mboka pambate masolo ebeta makaki toko elongo na bandeko oyo ya FMI esengeli boy baete 224 millions de dollars ezalaki versé na République démocratique du Congo na compte ya 6e revue ya plan ya aide oyo FMI ayebaka na kopesa na République démocratique du Congo esengeli bo simba ete si 1 milliard 500 FMI ayebaki na koversé 6e revue Oyo bapesi na République démocratique du Congo 224 millions de dollars. Esengeli bo simba ete ezali mbala ya liboso RDC eyebana ko conclu avec succès un programme économique oyo ezali formel appuyé na institution de Brown World oyo ezalaki signé depuis 2021. Kasi esengeli bo simba disusu après échec ya PJ na 2011 aussitôt kokoma ya tata mokonzi ya mboka na mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebaki kozwa mokano ya kolanse coopération structurelle na bandeko ya FMI na yango nde bomoni ba misolo oyo ekomi kokota na libenga ya République démocratique du Congo kasi dossier oyo esili na noté tomo na pe ba réalisation ya mosolo oyo pambate ba congolais bazali konyo kwama ekeyo ba détournement ezali toujours ko continuer na kati ya institution ya République démocratique du Congo kuna na chambre basse ya Sénat détournement ya 3 millions et salemi bozo ba détail na commentaire ya KNB News toloba na monoko nini tope to sala nini puke boyoka ezali kosala soni pe mawa kotala bino bayebatanga batu oyo mboka ezali kotela elika bozali kosala toujours makambo ya soni kuna na Sénat na chambre basse ya parlement ezali kopesa soni pe mawa kotala ba détournement oyo ezali kosalema kuna esengeli boye ba ete
3 millions de dollars et bungi kuna na sena na chambre basse oyo ezalaki dirigé na ba membre ya bureau sortant oyo bayebaki na kokambama na honorable Sanguma Mosai oyo atiki atako eloko moko te na kesi ya libenga ya sena esengeli bosimba ete selon ba PV oyo basinyaki ya remise reprise il kisike na procès verbal na yango remise reprise batikali komona ata kolome ya mokote pambate procès verbal oyo balukaki yango pe batangi yango batikali komona ata komosolote kasi bureau sortant oyo ezalaki mené par deuxième vice président pe président AI Sanguma Mosai yende mutu abanaki kokumba masolo na bureau provisoire bazalaki kudirije yango na Pascal Kinde Lulumbu oyo batikali kotika ata ko zero likutate na kati ya kesi ya sena ya chambre basse ya RDC ezali ko sala soni pe mawa kotala batu oyo bakotika kale 16 mai 2024 awa kasi na mokolo ya lelo ba detourner 3 millions de dollars oyo ezalaki na kesi ya ensemble tozali koyebate ba oyo bazali kokota na kati ya sena kuna ba ko travailler ndenge nini ba ko somba ba biki na ba papier ndenge nini pamba te moto moko azui deja mbongo nyonso atien na libinga na epe atamboli na yango affaire oyo eza a suivre Jila Lingette fungola miso kuna na sena solo ya détournement ezali kobima ekeyo Likambo ya sanction contre République démocratique du Congo, décision oyo ezwamaki na Conseil de sécurité ya Nations Unies, que République démocratique du Congo azalaki na embargo akokaki kuyeba na kosomba minduki te pour que ayeba na ko se défendre. Kasi sanction wana ezali toujours ko continuer kino na date ya le 7 juillet 2025 nde bakuyeba na ko lever mesure wana pour que République démocratique du Congo baye bana kosomba minduki ndenge kaka ezalaka bozwa ba détails na commentaire ya KNB News. Likambo ya sanction contre République démocratique du Congo na maimatali bosombi ya minduki ezalaki opesi mbwa mokuwa mbwa aboyi kolia pambate na mikolo eleki toyokaki banungu nungu pe totangaki ba mikanda oyo esalemaki kuna na Nations Unies ke bayebaki kolongola embargo oyo bapesaki République démocratique du Congo bayeba na kosomba minduki lisusu te kasi mokolo ya lelo lettre mususu ebimaki kuna na Nations Unies epai ya mutu oyo azali chargé ya mission permanent auprès ya Nations Unies nde ayebaki na kosala lettre oyo pe batangaki yango eutaki kuna na Nations Unies esengeli bosimba ete balobi na maimatali embargo ya République démocratique du Congo mpona kosomba minduki embargo oyo esili naino te pamba te insécurité ezali toujours kopesiste kuna na est ya République démocratique du Congo ba congolais bazali toujours kokufa na yango bayebaki kosala mise au point pe bayebaki na ko clarifier makambo nyonso na régime ya sanction oyo nde balubaki yango na conseil de sécurité esengeli bosimba lisusu ete contrairement na opinion ndenge bayebaki ke leve ya obligation ya notification na maimatali bosombi minduki ezalaki na 2022 nde bayebaki na kolongola yango kasi bango balobi esengeli boyeba ete kosomba minduki ezali kosilisa embargo te pamba te batroupe oyo bazali koopere na mabele ya République démocratique du Congo lokola ba M23 bakodeko pe ba misusu bazali toujours na kosombaka minduki oyo ezali kouta kalibanda nde conseil de sécurité kuna na Nations Unies bazwaki mokano ya ko continuer na sanction oyo kino le 1er juillet 2025 pona ko prolonger mandat ya groupe ya ba espère oyo bazali chargé na ko assister commission ya sanction oyo awa na kati ya République démocratique du Congo nde bazali kotalela pamba te
Balobi embargo e continue pambate ba troupe rebelle oyo bazali ko opérer na Est ya République démocratique du Congo total abango nini ba koyeba lususu na kozwa minduki po na koyeba koboma ba congolais pe balobi bazali na besoin ya kimia e kota na région ya Afrique centrale mobimba pambate bango bazali wana kaka po na ko surveiller pe kota la lolenge nini ba congolais bazali ko vivre pe ba africain en général ndenge bazali ko sala misala na bango yango biso tobele likaka ba konzi baye ba toujours na ko respecter pambate ba congolais bazali ko kufa butu pe moyi na ba minduki oyo ba congolais pe ba rebel oyo bazali appuyer na Rwanda nde bazali ko sombaka libanda. Prof Dr Marie-Thérèse Sombo oyo azali ministre ya esu ayebaki na ko lancer ba travaux ya évaluation pe ya préparation ya système LMD awa na kati ya République démocratique du Congo. Pozo ba détail na commentaire ya KNB News. Lancement ya ba travaux ya commission de préparation ya évaluation ya mi-parcours ya système LMD awa na kati ya République démocratique du Congo. Et salemaki mokolo ya lelo na impact na idéologie kaka nenge bozali komona. Et zalaki sous demande ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nde na conseil des ministres ayebaki na kosenga ministre ya enseignement supérieur pe universitaire, ministre ya ESU professeur docteur Marie-Thérèse Sombo ayeba na kolanse ba travaux ya commission ya préparation ya évaluation ya mi-parcours ya système LMD awa na kati ya République démocratique du Congo. Esengeli bosimba lisusu ete lancement oyo esalemaki na impact pe idéologie kaka ndenge bozali komona bayebaki na kosolola na mayematali ba expertise to pe ba différentes structures ya ba université oyo ezali awa na kati ya ville province ya Kinshasa pe na etandi ya République démocratique du Congo mobimba. Pe bayebaki lisusu na kotala bila ya miparku oyo bayebaki deja na ko consommer ya système LMD oyo bayebaki na ko identifier réussite pe ba défi na yango pe bayebaki na ko proposer ba makambo mususu po na koluka amélioration pe renforcement ya qualité ya enseignement supérieur awa na kati ya République démocratique du Congo. Kasi ba résultat oyo ezalaki évaluation pe ba yebaki na ko permettre yango ekende na formule ya recommandation po na ko optimiser système ya LMD awa na kati ya ville province ya Kinshasa pe na République démocratique du Congo mobimba. Esengeli bosimba lisusu ministre ayebaki na ko assuré formation académique ya haute qualité pe adaptation ya ba besoin ya marché ya travail na ba standard ya international. Esengeli bosimba ministre ayebaki na ko promettre ke ba koyeba na ko renforcer ba capacité pe ko pesa ba formation académique ya haute qualité oyo ekozala adapté na ba marché oyo ya misala ekozala toujours na standard international oyo ba congolais ba koyeba na kobanda kosala pe na ba bureau bipai nyonso oyo ba kokende kobeta porte pona koluka misala ezala lokola ndenge tomonaka na mikili misusu. Dossier oyo ezali a suivre pambate système ya LMD oyo na kati ya République démocratique du Congo ba misusu bazali contre yango ba misusu pe bazali pour yango ekeyo. Betesco toujours prêt à servir la population kinoise et congolaise en général. N'a pas produit qui toko oyo azali côté la bango na marché pour na couper sa bango toujours nzoto makasi. Bozwa élément oyo. Papa maman le langa oyo ndenge malili ezali makasi lokola ye azalaka na souci ya population Betesco aye libino kwa kier oyo Africa Joyce. Ezali pona santé na bino na mabota esika nyonso tu bozali esengeli kosomba kwa kier oyo Africa Joyce esoto na malili oyo esengeli komelisa bana na biso nyonso tu
Bakker Oyo Africa Choice ezali po pesa mikuwa makasi pe santé ya bana ezala kitoko babela bela bela te one langa malili malili beli saka kaka malili pesa ka fièvre kasi ezala kanebi lesa lesa obolesa ka bana bino botala Bakker Oyo Africa Choice Beltesco a pesi bino poye azalaka na souci ya population na ye bazala na santé malamu mama papa responsable étudiant yom to mesana ko me la potopoto na tango elanga yom to mesana ko teka potopoto na ba wenze na ba ko na tango elanga potopoto ko teka yango yo poto na vitamine belé Africa Choice flocon d'avoine Africa Choice flocon d'avoine ezali céréales ning mama ba benga ngo communément Quaker mais yango céréales oyo ezali na bokeseni na ba céréales mususu na ba potopoto mususu teka potopoto oyo yo mama responsable yo motek yo mosombe yo chayer en tout cas aux ala des cités biso betosko do ka paina bino ko tali sabino ke basa ka mbongo pona ko gagner pona ko lamba potopoto kitoko e sengo sala ka potopoto oyo abengi Africa Choice abitosko ezali original ezali bio na bio o tuninga okozwa yango wapi papa mama yaya tala kaka na kwena bino okomona bazali koteka Bakker Africa Choice oyo esengeli okanga soki osombi yango mpona koyeba yango malamu malamu esengeli otala malamu logo oyo ya Beltesco soki ezali na yango te seke wana ezali Africa Choice te Bakker Oyo esengeli komela ezali Africa Choice ya Beltesco yebela deja mwana santé malili eleki makasi mwana mama kimambau sombaka deja mpona libota na yo balia kitoko. Tokende na district ya Lukunga na commune ya Mongafula na quartier Bianda, érosion munene esalema elia bandaku ya batu na ndenge ya kusakana te. Population azali kobanga soki bamvula ibandi bakosuka wapi. Bozwa ba detail na commentaire ya KNB News. Magazine KNB News ekitaki na commune ya Mongafula mokolo ya lelo na quartier Bianda bipai wapi erosion monene isalema awa kasi bakunzi babeta kayango kara erosion oyo ikumba bandako ya bato ebele elelisa bato ebele biloko na bango ikenda kaka ndenge bozali kumona na bililingi kasi ya pasi ezalaki nini. Kotala depuis érosion oyo esalema selon information oyo tozwaki sur place balobi atako autorité mokote ya commune ya Mongafula atikala kupusa na pembeni po na kotala lolenge nini érosion oyo esalema ki pe lolenge nini eliaki bandako ya bato kasi esalaki pasi pe mawa kotala motindo érosion oyo isali pe bandako oyo ezali nzinga nzinga ezali toujours na risque pambate soki bamvula ibandi kotala bandeko oyo bavanda kana coin oyo na bandako na bango bakuzala ndenge nini pambate érosion ezali toujours komenase kokita kino na sekuna bandako ya bato misusu ezali likambo oyo esengeli bakonzi batala yango malamu pambate na kati ya commune ya Mongafula awa ba érosion eleki ebele batu bazali kokufa bandako na bango pe biloko na bango ezali kokende na tango ya bamvula biso o tolobaki te tozali kobelela boyeba na kozwa ba responsabilité na bino botala nanu ka ya bandeko oyo ya Mongafula awa na kati ya Bianda pamba te likambo oyo eza kosala pasi Sima ya denonciation na KNB News activité eyebaki na kozonga na terrain okali ya RTNC kuna na commune ya Lingwala terrain oyo balingaki batia ba kermesi awa puke bana bayeba lisusu na kosakana te bekipe oyo ebetaka bale pe eyeba lisusu na koya kosantrene awa te kasi mokolo ya lelo ba activité ezongaki na kati ya terrain oyo bozwa ba detail na commentaire ya KNB News.
Mokolo ya lobi to laki sakibino na komine ya lingwala na terre okal oyo ezalaka pembeni ya RTNC ezalaki okipe na blende ya la polisi pebelema ebele ya la polisi oyo bazalaki wana bayebaki na kobengana ba joueur pe ba entraîneur oyo bayaki na terre oyo pona koyeba kosala ba entraînement na bango lokola momesano pambate bazalaki na posa ya kotia kermesse na terre oyo pour que batu bayebaka koya komela kolangwa ka awa basalaka makambo ya mabe kasi na sima ya denonciation ya KNB News oyo asalaki mokolo ya lobby ipesi resultat ya malonga tomoni na tongo ya lelo ba joueur pe ba entraîneur ba ye na terrain na bango lokola momesano pe kosala entraînement na bango ezali kopesa kitoko pambate na moma ya vacances boye esengaka ifo kobeta mwa bale talaka kailangezali soki okangami na mbetu okoya kokoma glace pamba na yango esali kitoko lokola ba libere terrain oyo etika la kaka pona bale ba joueur pe bayebaka na koya kosala ba entraînement na bango na bana oyo ya kilasi bazali na vacances bakobanda koyeba koya kopase ba moment na bango awa na mwa kobeta bale pe ko se distrait na mara msusu e kosala kitoko dossier oyo kitoko wapi pambate KNB News esali musala nango lokola esingeli eke yo. Na element ya sport ndeto sukisi édition ya mokolo ya lelo Confédération africaine de football CAF na mukuse eyebaki na kobimisa calendrier ya CAN 2025 oyo kobetama na mboka ya Maroc au total 48 équipes oyo bakoyeba na kondongwana na compétition oyo 12 groupes RDC azali na groupe H elongo na mboka ya Guinée Tanzanie pe Éthiopie ndeto koyeba na kondongwana na bikipe oyo toko kabwana na bino bongo soko mokete tokende na ngambo ya masini epa ya Moïse Ngombi atela biso TikTok ya lelo to seka moke na bandako na ka grand challenger ya tembe na ngana na lia mpuku me na kima kimbangu na kangie Lyon na za Lyon azaka na zote aibe lokote alandaki nyamate lipenda ngombe bi kendo tale a vimba ko lokwa soso akufa kana no ki le ali nga vaka nga fa tambola ngulu mi atali a moni plan a sota kimi a kepe a roupe wana zongi a turo fona changer ko côté ndeto zakana ke matete ko pesi mite na ke yo yolo tango ko zwa boya foko tana ma presque moko boye yelo nga moko yelo ngola ma bibia banda tongo oba kena na ti katikati tango to kitebe mi sengia bi ma. On est sinon mutu, on a soit musique aussi au cas où t'as notre douleur, on sera dans un autre qui m'inga yebi, yebi ma challenger. Muta bateau tiens na qui se consulte. Dans votre tara, na muto qui na lembo lembo lokai, vanda wana. Awande tosu kisi na édition ya mukolo ya lelo, soki bolanda ki biso ki toko na bandako. Bopesa merci na Berveli et ya le papa na Eliada. Pebe live oyo azalaki sima ya kamera na ngambo ya masini Moïse Ngombi pe faso kirombe na ngambo ya édition Darel Mpolo de descendants de Mpolo Maurice na présentation ngai na bino tokutani na mikolo oyo ekoya soki nkolo Yesu azongiti réalité à Banaki, réalité à Banaki, réalité à Banakino.